Wemba tangisa kama ya miso kolela baninga kolela bakulutu ayema balanga nzembo mais Wemba kei kisasa Congo toujours à tout besoin le lavement mutu lokola Wemba BM HD TV. Donc on a dit ça malama na yo papa de resoto bito landa bien ne poète Lutumba zate yonde le l'homme to remplacer Lutumba sima. BM HD TV. Yawe akela nyama na lolenge na ye nyama na bilei na ye o basusu bakela mapote bazala bilei po ya baninga. BM HD TV. Soko tuni lelo de kolanga Félix Wase quoi. Ah, vous avez parlé, peut-être que vous avez parlé, peut-être que vous avez pas Kofi, peut-être que vous avez pas oui. Pascal Poba, un musicien, vous avez parlé, oui. On peut s'en dire, on peut s'en JB, on peut s'en Papa Wemba. BM HD TV. Dans ma bimisaka, il y a l'écho. Et le côté commis dans la nouvelle ère, la musique congolaise, pour eux qui ont un bimi. BM HD TV. Testament où il y a des titres, il y a des titres, vieux Simaro a vu testament. Na lukati sur un thème, na zomo na testament. Bienvenue dans notre chaîne, vraiment, vous s'abonnez massivement. Nous avons votre humble servante Audra Kabena Baxela, la diva de la presse congolaise. Vraiment, l'émission a bien la découverte. Audra a invité beaucoup de la discuter, beaucoup de là. Vraiment, vous s'abonner massivement à la chaîne Nabino BM HD TV. Vraiment, Tokolobela a invité Nanga Masolo Eza et Bele ou Tokolobela la journée à Lelo à tout découvrir dans l'émission la découverte. Avant que je commence mon émission, là, je salue Blondine Mafuta. Babi mafuta tina kati bambote bele atwa Wilson na sima ya caméra na bosanité ba vient na babi fokobel ne tombera jamais tout fokobel bambote na bino nyonso babi bana ya libanda nyonso bambote na bino na bosanité mon vieux making mazimbala onga na benga kakitala tala ya Belgique babi ba vrai ya autre Kabena vraiment beau s'abonner babi Ecomas famille ni les anciens d'école Masamba bambote ebele na bosanité on a zomona maître Lorette ya Kassa babi kolomi be komota lekio na ba loi azate tuzomona bongo babi mama la biso nanu ya maseko bambote ebele na famille Ecomas famille ini. Comment ça plus tarder tous on a invité Nangai Azam Nani Nabi place aux alliés me beti yo autre memel biso lisusu nani ensemble avec vous tous découvrir l'émission sur la découverte tous à découvrir ensemble avec tous nos abonnés à BM HD TV vraiment Wilson au fond de la plateau ben invité il y a MB HD Bamona invité Nabiso Mbote papa Mbote Audra Kabena. Oui, Audra Kabena. Vraiment, on s'est présenté, invité Nabiso et HD aux Anan pour on a boy ko découvrir ça bon avant découvrir ensemble Bisona Bango. Ben invité na tonga lelo pour l'émission ya Audra Kabena. Yambi le poète Barion Dossi langi ya Mongingima. Langi ya Mongingima. Vraiment poète Dario. Oui, langue ya Mongingima. Vraiment langue ya Mongingima. Pourquoi langue ya Mongingima? Mais quand on expliquer biso langue ya Mongingima il a qui nini? Bon, langue ya Mongingima et latingai. Po ezali mwa nyama o nzamba kela. Asalaka ye nyama na nyama. Adinga metanga sala ba nyama, sala nyama na nyama na couleur na ye, na poso na ye, na kitoko na ye. Metanga sali Mongingima atala biyo na osali lo langue te. Akelio abikende yo moko luka langi alungai nazali Mongingima po nazala ba langi onga la bimisaka lolelenge na lingi na tango ngamo na lingi Mongingima cela veut dire Jeko wana nini caméléon ezali caméléon bimisaka ba couleur wana ndenga lingi tango lingi pe na tina ya bintina pe o bimisili langi yango abimisa pamba te lelo ko bimisa ya biso couleur nini Mongingima nazana ba langi bele mais lelo na bombi langi lelo boye bakaka poète azali nani bon ba langi yango nde bon bima tant Mongingima ndimi
Pour la côté, c'est quand le cas ya maya pondu, ya verte. Na ko bisa jaune te eximbate. Faut la première ya verte, bon la bimsi le couleur ya verte. Première ya bleu, la bimsi bleu. Surtout comme la verte, autour de la bimsa lam. Merci beaucoup, papa Mongingima, babi poète, Mongingima. Les autres ont découvert poète Nabiso, aux appels musiciens. Ah, musicien, Aranganzembo. Aux en orchestre, component. Orchestre, Ezali, sentiment au Demba. Sentiment au Demba, wana, Ezali, famille au Demba. Nous, musique congolaise, tous en famille. Tous en la fiesta, il y a grand maître Calé. Et tous en au Demba, il y a école, il y a Franco, il y a Luambo. Des écoles mi balé à rumba congolaise. Alors nous avons famille na ngande zali au Demba. Alors na botami na kati au Demba, nazali ko défendre au Demba. Ya na bike nazali sentiment au Demba. Ko yoka ngai, oyoka ba langue nyoso ya au Demba boyebi. Ezaka na kati na ngai. Comment to kota vraiment na mozindo ya émission na biso lelo tozo découvrir papa na biso za poète, nous boyoki poète Dario Mongingima on a kangi makasi zakaka Mongingima vedi ai caméléon le loko bimisa ba couleur on a yé papa na biso Dario meka ko expliquer biso bete biso parcours na yo za musicien yo moko obimi na ndenge o to benga ka greville ye obimi na ndenge na yo ou bien utaki pa mutu meka na ko pesa biso parcours na yo parcours na ngai pour ko limbalango ezali chapitre mobimba. Alors, on a fait ça comme moi, pour la chapitre, la colis, le col, il est né sur la cola, la bomona. La linga musique, la bomona, la colis, la musique, mais on a des musiciens. La taille de la classe, la brique, la musique, quand il y a une école, on a des musiciens. Mais quand on a la colis, c'est qu'on a sillonné, bakoulou, tout le monde, il y a musique, pour la fanatique, mais la musique. Pourquoi bavier, DS, un peu pour le waï. Pour la rabe, on peut mener la boussou, mais on la boussobolo. Avant que les gens aient la bango, ils ont bango. Quand la musique, ils ont bavier le Tumba, bavier Boniface, c'est les bichou. Alors, na baninga toki kola na biso to kola na tango na babela bela ba vampire bakuba ba zaiko la ngalanga ki million ngala kolisi bwanya ya muziki mais nazalaki musicien te. Alors tant musique ngo siko tondi na bongo na ngai bwanya wana na bite na ba robinisa ba couleur wana za kala bongo na ngai. Na leka l'école moko te, na leka l'orchestre moko te, mais la chose musique evanda ka na bongo. Onga na mona na yoka na bongo na ngala boni ko mekola yango siko ko bimisa. Donc la parcours na wutate na orchestre moko. Mais na zo mayele na bisike bele. Yango siko na boni ko bimisa mayele wana. Ndenge mungi mala bika mungi mati. Akotela na boyo talaki ye, tanga balko akoto akomi vert. Okobosa na ya. Ah, ndenge siko na komi lelo. Na bimile mungi mala babso ko ye banga sute. De ba yele ngala bolenge, lelo tanga kutala ngali. Oh, akoma couleur oyo. Ah, mungi mayona. Mambo Tebele babi frère Yuna Lombi depuis Londres. Mambo Tebele to bosante Yaziza Lombi. Pourquoi pas famille Lombi mobimba partout où vous êtes dans le monde entier. Mongingi ma yeyo. Yaziza Lombi mongingi ma yeyo lelo apanzela biso teke vraiment toyoka ye na mozindo nyonso. Papa soda aux en studio bi album eza déjà na marché. Album déjà c'est studio Sili. Mais nous avons aussi ça, détail, mais nous avons déjà la promotion, nous avons déjà l'émission pour la commission déjà, nous avons la salle. Donc nous avons juste un début de la promotion. Donc nous avons la mère, Audra, nous avons tel sabinote. Calamité, nous avons les réseaux sociaux, nous avons mais nous avons ça, la formalité. Et ça, la calamité. Voilà, soupe, voilà, le bout. Maman l'a mis dans le mais basala ka nomeka na mama wapi moi so bali na kala milo subute mais même na na restaurant a okutana restaurant kuna takana ba bato balamba ka moi si maye akuta elubu ya mobali na restaurant tata munene na sala na restaurant moi ça aller ngolo ah restaurant alamba kitoko mais ezali musala yo moi si omoni mutaleki yo mobali mais le poète repose yo mayele wana bi ah toleka na restaurant boye balamba ke loko boye ayo bonzu mayele wana e komi ayo ne mungi ba akotsa pe mayele bi bunga na mekati eza kitoko ngape na zo ngape na ko lambela bato ah conseil la sumo a capella mo qui na mo pousser ba yo capé poète mo ngingima na sala a capella ma solo za to ko solo la mais o mekata o pesa biso ta soupe te sala moi soupe mo bato baleka
te awa nakanisi ndeko na ngai ya esalinga mpasi na motema ntango lobi nasala akapela nakanisi alanga nzembo oyo atiki biso kondo papa Wemba esalinga susu shoke alo nakanisaka ye bato batumisanga mingi mpo na ye babi yo nde mongingima ndeko na yo wana ami na yo oyo atiki biso akei boye Wemba atangisaka mai ya miso kolela baninga kolela bakulutu ayeba balanga nzembo me Wemba kei Kisasa Congo tozoka tu tozolela ma mutu lokola Wemba babi ata yo mongingima okosaleka pa Wemba te namoni naboyi kozongisa matanga po matanga kozonga bite na mekola ye ndenge azalaka ndenge tozalaka koseka na ye eyembeli na ye yango nasalaki mo eloko oyo oyo koyokisa bato ebima obie oza nango na album Monde à l'envers titre album emise mwana kalama soma toyima koyokaka o elekaka na bongo mpona ndimbola ye mayema uti na motema mabimi na monoko ye elakisaka kaka lolenge ya bomoto kanda ya océan bato babangaka mbonge ye kwa bombaka kanda te opo abombaka bosoto te lokuta liziba etalisaka te ya azalaka kimia soko okosami nde akomela yo na lopetwa yawe akela nyama na lolenge na ye nyama na bilei na ye o basusu bakela mapote bazala bilei po ya baninga ata oleli okosambala nani eyanu wololo andele yo bato basusu bakela mwana mokili mpona konyokoloko baninga andele o mokili ekoma bongo yo bokoyoka ngo kaka na kati album vraiment o pena olamusi papa Wemba te eloko suka no beti pena ya voix papa Wemba wana na ndembo wana nayebisi bato tokanisaka mpe bayebakenda alo na papa Wemba nazosalaka komekola ye parce que Wemba kobeta masusu te akozonga lisusu te mais papa Wemba mbozindo azalaki nango tomalaka bilenge te bamisusu amekoli ye na molato papa Wemba mosusu na loyembo mosusu na etambelo mosusu na elobeli mosusu na koseka mosusu na ndenge ya miziki na ye tokomi komekola po atikili biso miziki yango akela yango te atiki alors oyo akoki komekola Wemba asala ata lolenge moko oyo Wemba azalaka wana ezali lokola oleli ye nde mbula me matanga tozongisa su matanga nakosala nzembo ya kolela ebembe te tozwaki mikolo mibale bakonzi pese tolela papa Wemba namoni matanga ekoki wongo sikoyo totikali tomekolaka ye kaka ata na koseke parce que c'est encore la parole. Mais moi j'ai pensé, moi tu vois, mais c'est pas toi. Audra, mais c'est pas. Ok, mais n'a le pas qu'il le benaye. Quoi c'est que akile c'est que là. Na ko mekola ye na ile mbomoko moko ngala ibi Wemba. Mais awa na mikala me kandengi ye pe ayemba ka sala boy. Ata la yembi Wemba te mais na mikoli ye kaka. Pas copier tout ça pour santé. Ouais, ça que sincèrement ba très là et tout moni déjà que non. Papa me so mon ngingi ma vraiment à côté biso na profondeur. Mon ngingi ma to e ba epé osali poète mon nene o biso to yebi akala. Ata ba kolanda biso vraiment na chaîne biso MB ba yebi vraiment te mais ba ko découvrir yo en émission na biso la découverte o pesami pa Audra Kabena. Est-ce que déjà au PC batu banzembo na yo o ebimi na mokili sito yoki banzembo na déjà c'est au PC étant que poète bon nazana nzembo moko te o ebetaka o ipala ngai mais batu basenga na banzembo batu ba ko banzembo na ngaba na ko senga ba ka ndo sala nzembo to mena senga na pesa na nzembo moko te pesa te pona nini poza poète pour kombo pe manzaka pe foza la pata la banda comme on sous-soute o moni le ko kala nzembo tanga sala ka mokili abinshaka ba prophète le prophète na prophète avec ne le konaye na message na ye on va metinda la kiye so kinga zali parolier mutuna wana uzo yano parce que baninga langa balika pe ba parolier so tuni mamba apesa yano te so ko tuni lelo de kolanga Félix Wase quoi uzaka parolier pesa ka bande pa na yebso na pesa ka bande pa pa Kofi na pesa bande pa boy Pascal Poba o musicien uzaka parolier oui o pesa nzemo wapi na pesa Jibe na pesa Papa Wemba o moni ba parolier basala ka nzembo bakopesa mutu mais poète ndamba bimisaka ye na eleko to komi na nouvelle ère ya musique congolaise
poète nde wana bimi barondo silanga mungima toko kuta ba poète mi balete po ne loko nzamba bisaka mutu moko to mona papa biso Simaro Lutumba qui perd son âme azaka poète oui apesaka pe banzembo ba pepe kale ba perd son âme ba yemba pe nzembo ya papa biso Simaro malgré ça époque ne mais tout le monde a pesa banzembo ba yemba comment le ba poète apesaka banzembo papa Lutumba apesaka banzembo hein ndato biti ko pesa nzembo ba mutu la lingiti mais la biti ke na komela ka banzembo ko pesa nzembo oui mais ko komela mutu nzembo te ba parler ba komela mutu nzembo c'est ça bozo benga mutu poète bato bakola ta image poète akosala nzembo apesaka bato ba yembela ye mais nga mona za moyembi mosali nzembo mobinisi bato so la pesa nzembo na binisa mais so azalaki mokomi nzembo nakopesa bato mosusu bayemba c'est égoïste oliko kabola te yo moko bato ba découvrir on sait pas na yo moko soki lelo nasali nzembo na bi mama na ngai oyo nabengaka des parents de la musique congolaise oyebi ye Barbara Kanam la diva apesaka mwa mapapu ne tsa ki elengi wana kitoko wana nde Barbara mokolo ngala kosala nzembo na bi les parents yaka nani okutana na mongingi ma tosala eloko oyo omoni nakopesa pa yembi yango baba nzembo nani wana nzembo le poète omoni nzembo na ngai mais mutu mosusu ayembi yango wala azali interprète mais motuna yo tuni ezali kola na pesa nzembo na Lutumba abetango na oge jazz ebima nzembo na ye wana baparolier ou soit be na teka yango ekozala mais ngana na pesa nzembo na ngai te na musicien moko ayemba yango nzembo ne te mais nakoyemisa nzembo na ngai na musicien nyonso na lingi oui on peut ça te mais et arriva au assistant ba musicien na biso moko minene ya mboka oyo au assistant obi corriger nzembo moko bo mona ki erreur ezali au corriger mais oui to corriger ka banzembo pe muso ezali muta osala nzembo na ye oza wana okomona muta sala nzembo après so phase bongo to kopesa mo ideti ba muso bika mongingi ma yo pe oza kana mo bongo mais place to kosala nzembo ni na kosala ngo mais par exemple c'est que ça la milaka ngai incident ezaka lokola coïncidence hein ikala makati kako o utotanga kulutu na ngai watika biso le poète Lutumba na bomoi na ye ngala yebana kana baninga na ngai na ok jazz ti basali bana ok na akila bana baninga na ngai encore na ngai na boke concert na ye ba répétition na bango siko tango zo benga nga poète o yango komba lokola kombo ha bakoma mongingi mebunga kombo wana soko ezaba komba lipumbu te kombo tolata kasima kombo ya lipumbu les poètes comment Lutumba tali Lutumba nana ko benga le poète avec un président non kaka les poètes ya kana tanga tala mutu suba tola samsoba ya alors souffre poète alors poète wana e bima lokola est-ce que pour mutu suba ko sa poète ba benga Lutumba wo poète ko ba to animateur pourquoi benga poète ba luka ba ye ba tina poète alors moko le sala makano nzamba kuti sala makamo na mokili bana ok baki na réunion na Vatican po balo beta samedi na Vatican dimanche bato beta na Quinton Maillard alors na lundi bango bazaka na réunion ya comité directeur ya bana ok alors ngabe lundi wana dabolo kende pona kobongisa maquette na ngai amitanga tozuka nzembo bimate maquette film mapa ndiaye na sala maquette na ngai soko po bima alors natalaka qualité maquette ngo beni ko sonner malamu te po to sala na X bass alors ce que je bête azoka linga wana X bass mais so ba bête ngo na ampli ozoka ngo maflou amoninga nga balo sala discothèque kuna mao lingeni na Vatican albina ouais so lingi somba bande chromé oya nango so to enregistrer yango na ampli comme ça to so qualité ampli comme ça to ba bête ngo bimagitoko alors moko na kenda kuna to travailler bango baza na réunion atoko to balancer nzemo na ngai bango pe ba kala matoi moko so matoi ya ndenge nini na musika bazo ka mwa mélodie moko boy basa na réunion bazo tia matoi tawa sisi réunion curiosité joski kambuku ta na vie dialungana bai petit eloko nyo nzembo nyo bolo yemba wana to yo kanze mo boy nzembo nyo yemba wana bite no ba seka nzembo pona semaine ya bite nzembo ngo beta wana to bite so nzembo nyo beta wana yepe présence de surité nzembo la mate na sala nzembo ya masala ngale poète babila poète nzembo ni tema nzembo na ya bolo ba nsango na kase ko za wana nzembo beta na nzembo na za wana tanga balance yango ba ko za nzembo nzembo na yo voilà zo balancer yango soko tombela mwa voix tanga tombela voix ayuki testament ya bolingo nzembo yango nzembo na bi ya le poète soko bango bazana libanda biso na kati ya studio na munda rouge munda poko munda rouge abazo mona nga malamu te banzembo na ya banzembo to tanga yuki banzembo
balance c'est nzembo so Alex nzembo balabi oh na ça l'orchestre ni habite ya abeta ka musique na saka carrière en solo ah atema ngabite ko balance nzembo matelengi te ba yoka ngore bisinga na to finaye a balance nzembo na ba comprendre so taka pelisi mwinda peli ya pembe vieux gérant moninga ya oh oh petit banzembo na ngabi oh petit na ngai wala jusqu'à tali abi oh petit na ngai to vani na India ya vani na India anja kona na dizi manjeku ya vani na luozi biso vani na ba dizi manjeku oh mo petit na ngati soka mona ngontere oh petit na soka na bimba pesi ngambote ba koti soka na porte ah banzembo na ngabi ah yo sa banzembo kitoko boy soka beninga la libanda solenga ah to la vana banane ba pe bang saka bango te ba tela ah musique boy kitoko to banane ba saka ngami no na saka ba musicien nga ba musicien mo banane manana alors ba musicien la tangaki ba yo kita musicien mo bango ba yeba te ah mais ba beta musique boy ba musicien ba yebite oh non tu as vu musique kitoko alors tant on se ko ah mais ça la musique kitoko les poètes mu bango suko ba yebi la poète alors comme ce qu'on a limbola kana muninga na ngawana abosa na Vatican nzembo ya Simaro o ya testament ya Bouloulé amuni kanda to sala baningati babinga sala banzembo bakesoka yezu tunanga inoko limbola pa mama Odra muni nzembo na testament vieux Simaro sala nzembo kitoko nzembo na sana erreur yo comme to yo kangote batebele ba yokite tango ngala limbola yo na ibiso tala eyaki erreur bona boy ah bato na sola ba mimi bayoka alors a dévoiler yoka ke nzembo ya Papa Lutumba testament ezaki na erreur. Moi nzaka moko ezaki pour il fallait pas un testament ou bien il fallait zala ni. Ah ezalaka amuna ko sala nzembo nzembo wana pe d'abord nzembo kitoko testament ya Bouloulé eza nzembo kitoko Lutumba compositeur atanga la solo baboye ezate pour na lo basone aza grand compositeur na mboka na biso mais to sala nzembo mususu enengi nango ndenge babeti mais na maloba la on texte c'est ça la moins erreur hein oko bonsaka moins erreur wana tout ça aluna nzembo testament Bouloulé nzembo wana zaki erreur na titre balobi za testament Bouloulé ngana yoka nzembo wana yoka sika Bouloulé alobati ah to ka testament Bouloulé na la nzembo garde malade na nzembo alobi Bouloulé alobi na ngana ke la bele pe soupe na zomi Bouloulé kati motema Bouloulé tukili lobati tout testament o ya titre ngala tiama to na luka vieux Simaro a vu testament wapi na luka ti suka nzembo na zo mona na testament te ngabi oh mais vieux a osala ko boneli testament ni yango a to zo mona bandana nzembo malaji azo yemba testament maloba Bouloulé maloba na kotanga na kozongela na ene bandelite soko maloba oyo azo tanga azo zongela testament zati na kata nzembo garde malade abi Bouloulé ko fatiguité na suka nzembo alors bana nzembo na introduction développement et la conclusion testament ezalité alors yanga la longoli nzembo wana ezali testament te ezali nde liwa ya Bouloulé donc so to bito zonga ne bandeli papa so Lutumba père son âme fa ka tango liwa ya Bouloulé fa tango testament te soka sala tango liwa ya Bouloulé titre na nzembo de balani parce que baleli Bouloulé lango ke Bouloulé tikili to Bouloulé tiki famille ndaka to lela bembete famille waza ko le Bouloulé ke mais famille balela Bouloulé wabi testament mais son testament zalaki babi bon lokola kufi wapi testament na tika kitotala makamuni ni atiki ozomona alors Lutumba tie testament Bouloulé soko batu bazoluka makamuni na atiki na testament atiki lupango famille pe koluka ngo ah ye Lutumba lobi Bouloulé tika testament famille azo ba wapi testament moi ça Bouloulé tika testament te Bouloulé tika ngelo ko mais Lutumba lobi atika testament o même quoi secret zaki na Bouloulé na Lutumba yeba testament zali bino bombi testament parce que tu titre testament alors yango siko tanga tali singa pa Lutumba ya vanaki na balcon na baninga na vieux Kazadi na ba vieux musumi bale bazaki na bango bon alors ba minga ba bio te mais pote wa benga na se wana ba bi nzembo ya testament Bouloulé ça na moi erreur ba bio yepe Simaro akibaki nete ndagu te awuti réunion na fatigue atie ma colonie na kiti na répondre à la bazomela na bango wana bango baninga le wana so tu na wabio abini abio nzembo testament isa une erreur de testament te nani ngona o poète mo kana se wana oh poète ni soso azo ko expliquer kuna na se ba tout na ye wana ni ko lo bate mais sala ka pe musique tout ça lo bana ya oh ngapela yebila ngate ba kitina se ba bio mais azo bingo na likolo kuna ngabio et pas vieux mbanga bino ko yebse bola ni ok mo ne lo bia ka ko expliquer ngabi biko yebse ye na mo ngo passe na motema po ni na lo bili kambo ko bimsa pa na ye ko bino ko la critique moko vio ayebinga malamu ke vie neti vie abimi obimi se neti ayebelo te ma be salinga pasi na motema bite ya kosala eloko te teni ka ko expliquer kaka na koki yango te
bato wabiye aya kaka ya babondelinga bazunga kaka bamatinga likona ketala vi alala na epongi maboko na mutu alali na kiti ndeto laka matanga atie makolo msu na kiti alali boye bazomela na bango solo taka la komika balbi wabiye yo ngasuko na ko lobani mutema na kokate abi yam to lobinde tezema ya bowule banga kipe na fani kanye yo olobi tesama ya simaro eza tesama te ya bowule ya tesama te d'après yo eza tesama te nakolo troisième fois la bite ta batunga troisième fois bi eza tesama te ngabi ta eza tesama te eza tesama te ngabi eza tesama te avec conviction bon pour les amis donc eza mabe nzembo ngabi eza mabe te bon de nos ndima ngote ngabi na ndimi nzembo mais le eza testament te bon siko za ngabi eza kaliwa bowule ezaka liwa bowule bamo fi simbara fongoli misu abota misu atalinga tanga yukaka ezaka liwa bowule afongoli misu atali ngabe na boki misu ngi atali ezaka liwa bowule ngazaka liwa bowule ka testamenti donc na yo ndenge yo babi yo o critique banzemo donc critiquer nzemo na eza mabe eza liwa bowule donc simbara sala nzemo ngo asala ki erreur azo ngabe asali erreur te atonga nzemo na kitoko nde liwa bowule mais bato bakati titre yango nde baki obaliso yango batia yango testament bowule yango na ndimaki yango teza testament bowule mama vie aki na poso kolala alamuki sikoyo adu poso akovanda aotala ngai abango ka bazotunanga baquestion donc yo salaka banzembo donc yo soko sali nzembo ka mosala yoki banzembo bato okritikaka banzembo bato bakritike nzembo te nga salaka banzembo donc tozosala analyse ya banzembo nde yala monaki nzembo wana eza na erreur kaka na thème ya mabe te mais thème nango titre nde eza mabe ata bango poser question vieux simbara kati banga le mais tika ya le bazar mal bazar ba asa na raison bango ba kati ko lo asa na raison ngala sali nzembo ya testament na kati ya ba grand compositeur ya OK Jazz Franco Azalaki Josky Kambukuta Bantesa Ngombe Petu ba compositeur ya OK Jazz ndongo yebi bazo zalaki wala tanga zo sala nzembo testament mutako yoka te ke sali erreur. Alors, Moutaoudi, les bandes à Zotali, ça qui est un bon ezali, une erreur, le testament. Il a raison. À mon moment, il a posé la question, Bandini, c'est Maralobi. À mon moment, donc, il y a un poète, il y a un combo. Mais c'est Maralobi, c'est Melingenge, à beaucoup de poètes, mais à cause de la parmi les meilleurs compositeurs. Il y a un meilleur compositeur, ça va ça va Banzembo. Banzembo, il m'a bien habité dans sa banquette. La meilleur compositeur. Abenga poète parce que poète azaka moko na moko na eleko abi ko la meilleur compositeur effectivement parmi les meilleurs compositeurs mais ta bazo benga poète atika la ko benga poète atika la pe ko ndima poète po ya zalaka poète alors soko poète mususu alongo ndenge zalaka papa kufi papa mususu aye ko kitana nde soko ba ko benga mutu na poète parce que a remplacer poète mususu yango na komi eleko oyo poète mutumba zalité merci bien ko kitana na place wana ya ba poète donc on a dit ça malama na yo papa de resoto bito landa bien ne poète Lutumba zate yo nde lelo mto remplacer Lutumba sima ngala remplacer Lutumba te parce que mto remplacer Lutumba azali boye bien na orchestre ngam na yambio oyebi atika orchestre n'est pas mandat chante mais na poète ndenga ba poète ya remplacer na ndenga président remplacer orchestre bo atika l'orchestre na maboko na ye mandat chante na ndenga ba poète lobi poète ça za kana le kwa zala kambala moko poète Lutumba ke yo ne to remplacer poète Lutumba po na moment où tout le monde poète msusu azo le kate aloba ke ye mutaza poète donc yo monani c'est que yo ne moto remplacer poète Lutumba na ko lo baboyi na la bima poète tamazaki na bomoyi na ndimama poète bana ya zakina bomoy bana kala lelo bino nde mutu bokotala ya solo est-ce qu'azali poète est-ce qu'il y a mutu ko remplacer Lutumba ngate na komi comité na tonga na ba la comme président de la République na komi lolo papa na komi lolo cardinal na komi lolo leader na komi ne ba msuba soto programme on sama na mosala ko kipe komi ndimati kolani sama na mosala na yo mama odra soki yo moko na motema no bike ndengo yoki langi ya mungingi ma vraiment azali poète yo mtokolo bayango balandi ngaite ngako poète peut ngate mtala mipesa yango bato bayoka kangai bato lingi musique nanga bato watala kende na komaka banzemba ko nzemba bango ne mtola bake yo za poète ngate Depuis que comme poète, vous bango montu apesa nga comme poète yango na ndenge bayebi puka bapesa nga poète. Yo peso ko benga poète. Ezali yo. Wanga na poète. Ezali ye. Minga la bina nga la nzembo na sala ka banzembo na ngai.
Monsieur Katali a dit, ah, il y a pas de monde qui a le quoi. On t'appelle quoi la famille Lutumba? Partout là, il y a la famille Lutumba, habite ta famille. Ah, bah, question, on a battu un journaliste. Comment on a besoin avant la posée à Lutumba? Ah, c'est là qu'on dit mango. Na la famille na même mutamoni to ko ça yeye muta confirmer ngo vraiment to so ko ba la émission na biso blandi chaîne na biso MB HD TV vraiment botebele na babonné na biso nyonso bo s'abonner na sinon bo za décider émission la découverte to ko découvrir mambo ebele vraiment papa so mon ngingima to so kita parce que TV zalingunga à part nzembo ya papa so Lutumba Simaro ba musicien ba ba madilu ba musicien ya kala bazali mususu bazapete mususu tozali na bango bazali toujours en vie erreur ya banzembo nini mususu okoki komona wana ba habite ko corriger mais moi ba erreur par rapport à batitrage ndenge uti ko expliquer biso na musique ya papa Lutumba bena la bike tala na zali ya corriger erreur te nzembo za la conception ya mutu la mutu asali nzembo na ye vous comprenez mais ngai comme na uta mungingima na yebi ndenge basala ka nzembo na ndenge ya mungingima quand mon gars m'amta au monat est-ce que maman autre ne la tie lamba moyindo boye so ko la bina yo comme ça ngo boulé comme ça ngo boulé natala voilà c'est yo dem to yambinga na plateau na ah mais souvent yo nga mungingi mala la tie lamba yo so le bilango bongo lango mungingi mango bongo lango ya solo na ko comme ça ngo fait na ko comme ça bongo lango na to échanger couleur awa mungingi ma siko ya bongo la langi so ka ndimi na tango ya lingi abongo la tango yo soute ya solo Mungingi ma bongo la langi soka kuti danger. Ah, il se connaît ça danger. A bongo le langi pour bombama. Ala tu couleur elle kasa, ala couleur en zete abatami. Mais so mungingi ma la gisi langi na ye. Alingi no mona ye ke yora mungingi ma. Mais mungingi ma ko batama yo kaka wana. Oleki ma monite po bongo le kasa ya ko batama. Mais soka lingi yo kasa ya ko monisa. Oleki ma monika mungingi ma ye. Papa biso mongingi matozo kaka ko koba na émission sur la découverte musique na biso lelo biso a congolais to koloba ke to kiti to perdre sens musique na source na valeur te pour to komi ko imiter ba nigérien to komi ko imiter batamboka mosusu biso moko musique na biso ya Congo et kiti za source na valeur te za source na longo nyate ezali pona nini est-ce que réellement musique na biso ya Congo et kiti na kozongela mutuna na yo lelo ko to loba wana parce que mutuna wana batebele batuna ka mpe ngai kaka bazo continuer ka kutuna ngai na yebsa bango ngai la sala ka musala te ya ko corriger banzemba bato mais la sala ka musala na ngai ko bongisa ndenge ba sala ka nzepo na uti ko mekola ba kuluto ko sala nzembo o moni na sens nini bato bala na malamu to sala ka banzembo eza nzembo to ko maka ba lettre biso ko maka ba lettre Pourquoi comme la mutu lettre tindela lettre boy pourquoi comme la mutu lettre ya nyongo lettre ya kanda lettre ya sango boy ezali lettre te mais ce que lelo yo ozali ko sala na bureau babi sala lettre administrative sala lettre de demande d'emploi alors ce que comme yango et pas ko kende ba ko tala te ah sala lettre de demande d'emploi ta ba fongoli batali babi demande d'emploi oui sala lettre mais directeur du personnel ba ni lettre za conforme te hein ba sala lettre de demande boy te est-ce que lettre za ma beto za malamu les lettres mais et que ce qu'on a norme ba lettre mususu que na bureau du personnel batanga ngote a fongoli katanga tali ka conception lettre ngal non conforme abwaki kuna atali lettre a comme lettre kitoko nda atangi contenu azomona ah bosenga na ye a mérité te niveau bétude na ezate mais ça les lettres kitoko lettre kitoko non mérité te mususu mutu bazo lukande ye wana mais lettre ngo eza non conforme soko ba kozwa nani oh yo mutu bazana besoin de sali lettre non conforme na mutu oyo a sali lettre malamu na mérité te on l'examen na théorie la salité sa théorie ah moi je connais pas ça en soi babi c'est zongela lettre na yo hein bon ça demande na yo ndenge mo beto sala banzembo o sala nzembo kitoko mais mongingi mande ko mona place oyo nde ezali na moi erreur mais nzembo bima nango na mona erreur na nzembo wana to lobi wana ya maître Franco grand maître Roma quoi au niveau est grand maître grand compositeur hein niveau de Tumba ba grand compositeur ba papa Womba ba grand compositeur c'est que ça la rendre ma bête mais to glissa ka moi erreur au sala attention te nzembo ko za moi erreur mais zali te nzembo la mabe to bongisa ka ba thème to bongisa ka ba introduction bien to compléter la conclusion nzembo silité eza la conclusion te yango mona ka ba remix ezonga po nzembo silagité nzembo ça c'est une conclusion ozonga la point yango nzembo wana grand maître batunanga wana limbola ngomba lebele Mario
ils ont une erreur, comment un compositeur osali nzembo Mario moi sina mobali libala di solo yom to sali nzembo ngo yom to yokisi biso nzembo ngo alors nakata nzembo moi sina tazolo bela libala na bango Mario akutinga na bomengo asenge na diriger ngai na ndimi na komi ko bimana ye bakomi ko benga ye monsieur moi sina za na mbongo azala bomengo Mario jeune garçon étudiant aux a diplôme comment ko mipesa na mama mobokoli omini image ya Franco mais sur la dit nzembo moi ça dit que Mario yo aza yanke oh Mario azali mo babengaka asotwa zwembe ndi fatika la zwembe ne bala bako botwa zwembe ndi fatika la zwembe to ko la biso wana mobile ko tika la ka mobile ko mikitisa te Mario azali bongo moi c'est zo le la ka mobile ko betanga pona ni kutwa Mario mona mbongo te mais Franco azo finga Mario ko ba ki bambanda yo Mario ko luka basa ajina yo te Mario jeune garçon luka ba mama mobokoli te OK ngo Mario luka basi aji na ye olika ba mama bokoli mais yoko la nzembo moi ça lobi nini Mario tango ne soko senga nga mosolo so la pesi ye mosolo akomi ko bimana basi ya aji na ye moi ça yebi ke Mario bimana basi aji na ye Franco albi nini aluka basi ya aji na ye alingi mama bokoli omoni teka oza contradiction yo moko na kata nzembo Franco bimisa ki tableau négatif pona ko suyer Mario moi si ato bimisa tableau positif ke mobali nga za compétent betaka ngai alingi na kende na direction les erreurs, il faut mettre un titre. Là, tu deux tableaux. Les erreurs, mais là, tu deux panneaux. Tu le penses, mais bon, bah, on a un commentaire à Franco. Moi, c'est que la commentaire, nous sommes conformes. Mais tant que Franco est là, sa deuxième tableau, et ça, il y a confusion. Mais il y a une erreur. Il y a un tableau. Nous sommes structurés. Au sein de nous sommes texte, nous sommes libala ya bosembo. Ah, nakata nzembo libala ya bosembo. Et bandaki boye et suki boye libala bosembo mais soko balinza mo libala bosembo na suka lango koti libala mususu soko nani motia ko titre libala bosembo comment de rere za kana introduction na titre na conclusion c'est bon la corriger kate mais na tali ça place erreur ya auteur soko bongisa kita moi Mario pe moi erreur ezali asala de panneaux il fallait tirer ka panneau moko vraiment yango za la kama erreur c'est pas moi mbozolo ba mina ye comment ba contredire yo ba oleka ba rozala na kotinda bango ba yo kanzembo nanga ina bango to yoki nzembo après tunanga mutuna kotuna mutuna keso nzembo zate poko la peso ya loka nzembo za la wana na yo kango yo moko omi pese yano so ngala kosi ponga la loba makambo yanga te na makambo za nzembo moi si alobi ke nakata nzembo wana bato watino wana sunyani wana temela poto bien mais wana Mario te azamuka moi garçon ngala tinda ka sombela nga masanga wa betela nga musique oko ngona nzembo moi si talobi abi mais na comprendre tende ni Mario akakola ta soso lipota akakonga na late musique lamba tula oh wala so Mario late lipota mais Mario no yo kusanga soni boy Mario yeba ki lo moi c'est nga sala yango soko zongi na nzembo de fait Kester emene ayemba moi si ata za na mbongo mais soki azala mobali te ezali souci ya mikolo na mikolo yango ezali ki souci ya mwana mwasi wana mbongo ezali bomengo ezali mais là dans mobalité pona ye Mario azalaki te pona yo faire pesa en titre ni ah il fallait le komba Mario fallait pesa titre ni atiango libala matata maman t'as qui t'a presque la suka émission la biso to le bela moi quel album na yo mungingi ma album na yo ils ont la combien de titres album nanga ils ont la 9 titres. La 9 titres wana oh nzembo na sala kia kapela pour la papa yomba na sali 2 chants pour la hommage à papa yomba ezali bonene bonzambe na andere ko kamate après histoire ya bolingo oh ya le monde à l'envers na sali na Tinchabe na zana Wikaz Shedo Tinchabe ndena ebisibi za kano Tinchabe carton baba bien Tinchabe wala kutu nzembe bimate batu bayemba wana ko la nzembe bima Wikaz ebimate mais bato yemba wana ko la nzembe bima parce que balanda la répétition balanda ngo soko na wuti na studio na kusi bango nzembe bato nan ba yebite esali bango posa album eza pembeni kala minte nangina bwaka ngo boko yoka ngo ope balingi balanda nga pe émission samedi na RTNC2 na bravo l'artiste pa ya Noël Mukendi nazo le kawana alors dima na wuto le samedi passé oyo na ko le kasuka samedi le 5 alors oba landinga lelo so ba niba yoka mungingi ma ba se brancher na 22h
RTNC 2, bravo l'artiste, Boyoka Mungingima, na Fongolabino, deuxième page. Vraiment, extrait nango tokozwa ce qui a lancé l'album nae et koleka awana BMTV, BMHD pas Blondine Mafuta, autrement dit Blondine Makwakala. Extrait vraiment ya no dare Mungingima et koleka awa. Et au grand live si nous le kapena ODK TV hein, bo s'abonner pe na ODK TV, extrait ya ekoleka wana tokozwa ba image wana tokozwa ba clip na vraiment olingi o s'abonner hein s'abonner nanu vraiment rapport oyo ka banzembo babi ye aza parolier te maza poète babi grand compositeur oza na poso banzembo na yo oza na posa nini no mutako ko benga yo habité émission za kitoko fo okundwa po ya ebele ya kolobeza le ko pesa numéro contact na yo po za sur WhatsApp o ba contacter. Yambela pesa numéro nangai album Le Monde à l'envers et le bilika li solomoko. Le Monde à l'envers. Donc likonga etambolaka la sens ya montre. Mais mukilo komo tambola likonga à l'envers. Alors banzembo wana eza na mituna na biyano. Ko bimalibanda banzembo te album te. Nzembo moko ezo sa la succession ya banzembo nyonso nde la tangia wana ordre. Soko lani banzembo na nyonso comprendre album. Il y a Le Monde à l'envers dans la carte. Alors, on va contacter à 081 27 53 533. Donc, on compose 081 27 53 533. Et puis, on va 089 508 23 93. Voilà ce qu'on branche direct. Vraiment, question que vous répondez, Wilson, pardon, non, papa Mungingi m'a fait expliquer non, une question à Souka. Papa, musique n'a pas comme Kokende, qui vraiment te perdre sens nabiso, te comme ba complexe, te comme la musique à libanda, biso te comme ba rappeur, biso te comme ta musique à langue nabiso te, et ça pour un complexe, kozanga ko composer ou bizani. Et ça, kozanga ko composer te. Musique nabiso pe, te que libanda te. Parce que nous avons une phase de bélé, nous avons un peu de musique n'a besoin d'être au père de caca, d'ontologie musique n'a besoin, il y a Congo. D'autres père de culture. Parce que si on joue la musique à Kala, bah quand tu as la musique, bah tu as pas bilingue. Peut-être que la table ronde avant ton indépendance, bah docteur Miko bah Kali Jeff Laga l'amboula bonne, bah bilingue. Alors. Natang bolenge na bango wana basala nzembo indépendant cha obi nzembo lezo sala mbula boni beta ma partout ba mindele ba yema Afrique mais ba composer ba congolais mais beti ici Afrique mobimba na kati ya Congo na biso après indépendance ou avant même après indépendance to zalaka na bapaya boni ba beta na orchestre na biso na OK jazz donc na bapaya okuta ba yulu mabia na ba uti ngamu na braza okuta ba vieux Isaac Museki wa baza batu ya Afrique ya suka kuna umala ba Pedro d'autres qui na bapaya okuta na Afrique fiesta et pas Kali Jeff qui na bapaya mais lelo so tangela ka orchestre zalia luka mopaya moko na orchestre na biso ba jeune batanga ka ivoirien moko abeta kuna tangela na maison mais Brazzaville mo zalaki hein na maison mais Brazzaville mo zalaki tangela ka ivoirien te wani lo yeba Nigeria so bilo ke lokani na musique na bango bango ko musique na be limité. Mais papa ouais ma musique na biso abeti sakiango ni balan ba japonais ba rata ba pilipili wala bayaka musique ya papa mbebe ti libanda ozo bango culture na biso de to kaboli yango pour te perdre ngo po ani ba jeune hein ba jeune susu bo poni musique wana libanda bozo kabula valeur na biso libanda to bozo sala musique na biso libanda pas to bango sala musique na bango biso tozo yango ya bino pe feke ndikuna ngala lo bakaboyi ngako me yokola meno konyoso alors on a dit mokolo bazotangisa nga yango na mwana mwasi moko aza malienne nazokola langue wana ya Mali mokolo ngala koyeba langue wana Mali malamu na ko composer nzembo na ya Mali mais sila OK jazz ba Mali ba sala fort ba beta nzembo sila OK jazz et ko kenela Mali mais na yemela ki Mali mais sila OK jazz na ko beta sila na bango te na ko beta sila biso mais na yemela ki Mali na ko yemba na monoko ya ba ivoirien na ko yemba na monoko ba sénégalais. Mais nous avons la musique na biso. Yo tete bo mado mais na so ma na Sénégal. Yo ko Sénégal ko bina ngote. Mais so ko sepele ko beta ngo sikoyo.
valeur na biso me na kabole ngoni mais biso to que le même na rythme na bango otango mais musique wana za lango libanda te mama na biso mo secret moko bango ta bazo ba ki malien bazo ba ki bambara na bango ha munoko na bango mais biso na Congo toza comme les langues alors songa na za besoin mwana mwasi moko yemba kitoko maza la mufulunga na mboka biso azala mufulunga ngapi mama yemba ngana kifulunga ndemba so kifulunga oyo kango o ko ezali anglais bafulunga bala o ma frama bakura ko ki allemand ezala kati même no ka Congo to bino ko msuso ko yo zo kanziki chinois bafulunga ba teke yokala muno ka teke ba teke wala bazala musique na bango bafulunga bazala musique na bango bangombe bangwandi bazala musique na bango pona luto ko musique na te to bana ko teka ngo na Congo et puis malokola anglais et puis malokola ki allemand to betaka ba musique na bango nyonso vraiment très presque na ce que émission na biso dernièrement par rapport à émission pe si numéro contact pe si adresse no esika pour ça la répétition pour me contacter bon si que na toujours si agité parce que tous allons na studio hein tous préparer car album hein tous travailler vraiment à huis clos na sorte aussi cet album déjà sorte commis au que c'est commis opérationnel donc il faut bien adresser à siège na biso c'est ka ba répétition recrutement marqué ba msusu ba yoku ba nzema ngo ba kuma yakaka yo po tinga na sala ka danse na sala chorégraphie ko zwanga itenga bon mama soko sala kango talo ba na ba clip na ngai ya usa inscription na ko pona na sélectionner moi bato ba yebi ko sala musala ngo sala ngo ba na clip ah dernier moment on pona émission pe si ba mbote na ba ba libanda na ngai soki na féliciter maman Odraté na kozala o bengaka ingrate ingra kutaza malamu na kozala satana pe za malamu muni satana za malamu mais so tali Caïn azakale satana mais so tali Yuda zakana ateka Yesu Kristo balakisa bango lokola catégorie moko ngai longola Yuda longola Caïn longola même na satana o comme soko ennemi donc suka satana ko motema mabe mama Oda yaminga la mission na ye na sepeli bato baza branché o balandi biso na mama Odra. Mais aussi si tu es la Kibino, le deuxième épisode, parce que tu as fait la page. Tu as comme dans le 5e chapitre, tu as 4 émissions avant le 5e chapitre. Pour te recevoir des belés, et que ça, la Bible, c'est rarement quoi. Et ce qu'on a l'Apocalypse. Mais la Bible, c'est tout ça, on a Odra. Après Apocalypse, c'est la Bible commenté. Alors, on va brancher l'émission à Maman Odra, on va découvrir à chaque fois, on vous a invité. Pour moi, on a page à Sika, la couleur à Sika, ya Mungingima. Mungingima, ça va bangoté. Ça va être candidaté à Bundakate à Soana. Tinga soko bundi singai caméléon. Pour mettre un caméléon, ça va être candidaté à la secrétaire à la minute. Vraiment, bamboté là. Soko lingi, mais nana ko gagner yo na balangi onza basala. Couleur, bamboté là. Zaka ya Mungingima. Voilà. Bamboté la kopesa mokili muduma mbote surtout ba musiciens congolais au balingi musique ya Congo bazo sala musique kitoko. Ah on a kobosa na te parole na musique congolaise Barbara Kanam. Vraiment et c'est mon aïeux ezalaka sengo na ndenge za chaque jour et puis ba maman na biso bazo continuer ko sala musique congolaise na ce pays bino bozo sana beauté musique congolaise maman ba bumi pe lususu. Boya mingi na musique congolaise to ko sali sara to ko zala puis baleki na ngai to sala musala. Oh, na ba kulutu batoteka la musique to valoriser musique ya Congo parce que c'est patrimoine ya mboka na biso richesse ya mboka na biso yango wana alors la musique to longola na kambo tali ya ta hein phase na net ba kuta na erno sote to tika makamwa to ko sabolingo kaka to lingana to s'entraider pour musique ya Congo et matabon. Bye bye. Merci beaucoup, merci de m'abonner à BM HD TV vraiment. Et l'on a votre humble servante Odra Kabena Baksele, la diva de la presse congolaise. Bambote Bena Barbara Kanam la diva. Bambote Bele na babonné na bisonyon so merci na oza ma caméra Wilson Bambote Bele à toi abi mon vieux King Mazimba la Bambote Bele depuis Belgique to bo sainte Beli Louinika na Afrique du Sud babi yonde makambo maman nanu na maseko babi fondé du pouvoir babi Ecomas famille ni Bambote Ebele vraiment na bo sainte babi Serge Mokoko depuis Suède. Bon s'abonner massivement. Babi bana fokobel, bana libanda. Vraiment babi onde yabi nos familles angoyo. Babi les stars de fokobel pe bakoya balanzela bakoya to soutenir bango yangonde eza ya bana fokobel. Bon s'abonner merci to kutani mbala ya sima.
na deuxième épisode ya ngana Mungingima. Merci beaucoup. Bye. Merci, bye.